Congo Zibula Meso TV. Y'a la reine Omba. Mo pepe oyo bato bapemelaka. Bolingo vraiment soke zalaki ata mbongo. Mena sangi na la reine Omba pesanga ta alumenia. Mama yo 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 yo. Automatika ba mama la reine Omba. Mokoja ba mama la reine Omba. Si parando denju sarela kisanga nzela. Emeka saka meveye mila Mama wongo ya mama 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 la reine Omba. Balobi oza mo pepe. Bapekisaka mota pemba te. Wumela. Mama wongo la reine Omba la reine mama Bana kini bana poto bana Angola Brazza du parando yo la fin du pays. C'est bien on a yaka yaka. J'ai un autre yebelardo yakalardo du pays déjà. Non yambela mino pena tangu fort au monde Mbote animateur solo tangu fa Mbote du parando chabango tout panzili kolo chabango tout na contre mille devait absolument de la forêt lobara. Tango fort yeyo quoi. Tango fort lelo pena toye pena na bandal toye pena na boutique à sika tout le monde pena que tango fort aye nyonso ya sika elonga sika ba blouson sika ezateke animateur moko boye ubomba mano na sima batu bani car pena ya sika ezani ya mate meza car ta musubilo boka nsendeti mbolo ko meza pena mutuka yango za pena ka moko tisikoyo tango fort to banda pena toye kokuta na boutique à sika eloko ni ya sika oyo yelibiso awa jiparando pena batuno ba sepela ça dit dans sepela to sola ngo to tala pe Sylvima ça la bien parce que au monde biso to za bato bato donc to yebi ne mo kilango tambola to yebi gende ni attaque de jet tambola donc bato tout donc bato tout ba comprendre gende zalara biso to bato donc lelo za qui ouverture à SM boutique et pas Sylvima yo. Donc fallait to beta tour bana poto ba mona ya na Toronto donc to profiter même ba moto sur la masolango avec Jiparando parce que information ezali après Mali tozo kende wapi to sala nini to beta wapi siko yango na pena Jiparando lingaka nde lobande bwaka nde ba sentir pena gete tangu fort nda ya kama solo ya pamba te ya bimisaka nde watu wabine yo to tuni pena to yoka ba maya kala to mona metonga ozongisa biso na ki maya kala batu ba sentir pena ke tangu fort ye wana kala ya badakumuda ata ya badakumuda to ye pena na ba jeni do sangsela biso ngokaka si donima tolin afanda kana mo soleil asukola kama ya pembe aliboso sima asima liboso sima tata na bango ya zana sima ndangu muda za liboso comprendre migombe le demo angulu wanga ntoma babijo mile wanga angulu wanga mangalo wanga ntibio da wana kala to Jesus na ba wewa dakumuda matina nyine wewa tango bete ngo pena watu tubatanga bae aimanye lokasuke sorodiongo mwana ndokia lokaka bolumuka sasa ndumbate sorodiongo mwa okomban to Jesus na bae panza papa yena chasse na beta mibale seriwana après to Jesus kona nzenze kadi muinda kana sekele ya fali dikabe babengo Yeso nozobo ya koyamba côté pena fali ko pa découvrir yo pena ke tangu fort ye wana maman za bongo tozoya baloba petit à petit lozo fait son nid la bongo donc poto comme on a 10 poto banana 1 ya mona yaki na nzenze kadi muinda kana sekele ya fali bulo fali dikabe babengo Yeso nozobo ya koyamba mon téléphone sonne. Mais tangu fort ndetika ba bibino pe animation ndetika ezozinda male mais po tozo vanda to muyo kaka eloko siko tozo comprendre te ba maya sika eli biso te to ndenge nini to falia comme trop kana eloko ba maya sika ali do sadi ba maya sika ali bat babina après batala umone baka usaya bakuzaisa mambo tango fora koti ale fali dikaba ye mabe wenda ntuka ale manuma tondwa yekolo wena ntuka
Kakiere baka yekanje. Awena wena ntuka. Jean-Baptiste Ngindu na buya mayola. Wena DiCaprio sobeta lokola barobo. Bang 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 bang. Emame DiCaprio weli sakate nzambe. DiCaprio weli sakate. Chancel Mbemba. Papi Shoko DiCaprio weli sakate. Simba kotoyo. Ça dit bablogo ezali. Mon bablogo tant ezobeta boye. Papa pe koto elogo ezobeta. Ezosala bien. Mais album des albums ezoya likama. Bamoni déjà besta ba fiche déjà comme ndero bimat. Bazela bana problème bientôt ah ba ozwa. Il y a un bombe qui se prépare en Kozo. Donc ba OCP là ba ozwa maman na ba générique ya blague parce que toi on a méchant au ça là bon boulot. Ndetika biso toyoki ke et pas fallu coupa to monaka ba mise pena foyo mo misala ndeti batangu fo ndenge mo misala ndetika fallu coupa lingi sabana te ba yeba na vraiment mais to comprendre te to mona ba mayasika ba kara danger ba blusa solo to zo comprendre ce que yo mo misala ki po e ma danger to ndenge ni te ko e ba ko solo moni sozo beta na fallu pour ça musala bien au mona ba porte au funga me belé donc sozo na fallu pour pas au sala boulot ye osala nga bien ye mo lo ba osala ka boulot bien pembe nanga bino mo bo mona ba compte rendu na onde ne zala donc au mona na Toronto Sylvie Mayo ye on a Sylvie Mayo na to ba tout à l'heure ah Sylvie Mayo donc ba na Toronto 4 boutiques déjà na kin on comprend bango tout bazali ba sola yo bien parce que musale sala ma bien o sola ba buya mayo la on comprend o sola ba Jean-Baptiste Ngindo so ba ana luboloko o sola ba pichu bien chaud on se comprend. Donc Mendetika ochayoka omona ba comment soutenir yo Mendetika tangu fort omona ba générique bimi trop mais ya bino ti siko zo bimaka atende si bato bazela parce que omoni to za déjà na deux albums ya World de YouTube album Tokos donc ça dit album Tokos et YouTube bima déjà bato ba savourer yango ba oyoka eloko eza na kati ba oyoka featuring musique a passé bandi ozo comprendre musique longwe ba jeba bondo banini ozo comprendre musique est-ce que combien niveau likolo niveau RKL avec Fally Poupa ozo mona que Fally Poupa avec Bouba abet sabino pe bana ye yo pe na tangu fort na RKL abet sabino pe mais na auto ebisa yo tout à l'heure awa bato ba mais ça tout musique a passé bandi ba ebi surprise oyo goyata album ezoyat album des albums ezoyat ba ozela ba osepela ba oyoka ba bula bien ba oka crimo dans la katwa na zoloba tata nzambe talaka lelo yo nenga yo komisa Fally na mondo yo ndenge akoma champion d'Afrique DiCaprio vandela bango naze batozela donc kika moko ka yo bimisa mbamo ekangi masolo to ndenge ni po ba krezali ba maizali to ndenge ni eza obligé faut kanga parce que moni nga musana nga eza yango ezofuta ba palin ezo payer ba nyama no moni eza ka moko na kin grâce à boulot oyo faut bosser dire faut luka ba aspiration on se comprendre faut ça la boulongo bien po été ka ona bandenge mususu on se comprendre donc les autres comment ba manu matondo afin pour déjà ba on pas ba ngotika biso sauter donc moi c'est nga ba Sylvie Mayo ba ibsa nga tout le temps que tango sala ka boulot na yo bien pour été ka ona ndenge mususu moni biso to lelo to komi so to kobeta na Franceville so to beti to beta concert mo na Ongonje na pardon Angonje na Gabon zo comprendre to que no beta na Balastoville na ba Port-Gentil wana so yo le bika tala umone baka usaya bakusai samambo to na batu tango fora ye ale Fally DiCaprio ye maboche miko batu wega tout ça te loka ba animateur musuku ba yebani na bango te atabuaki mais esukelaka awa na baba mais ce que to tuna yo tango fotango yo bua kaka oyoka pe baninga na yo nde babua kaka osantaka pe bango mawa net animateur nini oyo moni pena ke ba misi ba yo moko pena et tu pe mal à l'aise animateur abimisi lo changa mal à l'aise o pena santi pena ke tu pena te ngana za tala kwa tongo abimana tongo et puis naza l'un des soldats ya Fally Poupa donc pour na bank sanga za facilité pour na betara na champion des champions on se comprend
Donc nakana papa o ayebi animation ayembaka kitoko alataka kitoko aza boga donc ayebi mama animation makasi ya bana mama animation depuis oyebi kaka depuis quartier latin bani relation na yo pena na baanimateur baanimateur babangisaka baza te me nasepelaka na baanimateur osepela ndeti na nani lokola mwana biso shomi ya robino fo napesa mpe brasard mikolo wana mwana bino me ye lobe yo masa na ye bon tobengana na bapetit te parce que omoni ntango ngai Bill Clinton azobwaka on comprend Bill yo lingaka Bill ntango ba Bill Clinton basele yo bazobwaka ngai na obwaka déjà na terrain série wana yo yebiti zonga kasi ba net Linda Castro zonga ba net batalako bazali combien ya bana mike donc H ezali muke me ngai na binisaka na bar na ba boîte nzela moko na ba Bill Clinton donc série wana ba musu ba alaki te donc lelo oyo ekomi pe bien parce que yo zala na génération ba Bill mais nazo ça tout à l'heure ah OK tango linda ebeta série wana batalako na ebete so bazalaki ya bana mike ozokomba donc ça dit tozali mwa mingi te tozali na babili azobwaka bafe na saute de la forêt gentamicine lisimo antibiotique azobwaka na BCBG biso sikoyo tozobeta bade ya kumuda me bato bazobina na baba tozobinisa bafikini wana lokolo eloko mosusu donc eza normal lelo mpe nde ya boye tolia na mokana na monde ya musique yango na monde ya animation shomi petit na yo petit eza mabeji parando yo oza moto arando nayebi mais shomi aza mwana oyo aye lelo azosala boulot bien photo chai maboko so babi tangu fort pondelanga 5 personnes baki défendre mboka batie yo muta liboso opona na nani banani na banani mais wana eza makambo fo boyelanga kwa fo boya na mbongo po tosola masolo wana fo boya na larbe na bocelare wana boyiba otango sikoyo ozopona bato bekopona bato yango mpe sikoyo kopanga koya ndeni wana fo le PDG lokwa PDG Richard Macheko to mama chala mwana ye na bato to ata mama chala mwana koya pe na bato abite nga ponika tango fora pona donc total pena na génération oya yo nani yo ko pona to 5 personnes nga génération na nga na tala kwa tongo nga na tala kwa tongo bato ba oleka na nzela ti okoba la caméra ke tuna mutu moko komone nani ayebisa yo bongo apo bongo so te omoni ko tuna mutu bongo tamusu s'il te plaît masa yaka eza émission Mbote papa. Mbote mon frère. Comment nani? Nakumona junior la génération tango fort. En tout cas, oyebi génération incomparable imbattable. C'est bon? C'est tango to moni. Ça dit yo monika to na bandal boso ya SM boutique. Est-ce que tu kota pe to yebela ngo pena o présenter biso pe ser na yongo. Yonde tembeti. Ya. To kota ko to wana landa ta dossier sobo epoa alefali pupa ye mabe nyeka bana kini yo mozomona tangu tokota na kuna toyebela yebela masolo kinka boya mbote mama mbote papa tokokota na tango fort toyebela masolo yango ezala bien leader tango fort tomoni yo moto représente biso vraiment mama pena ye yo tomoni pena ke aza femme d'affaires aza mama responsable aza na bana bazolanda biso ero na Toronto donc ça dit payo jilu manda on comprend donc aza femme d'affaires sikoyo baza ba sœur o ba edaka biso bayebisaka biso sala mosala bien parce que tokola esika moko ozo comprendre tango sala boulot no bien ekosimba lobi ozo comprendre nini oyo bimiso tya pe komba sœur na yo po apesa ko conseil ebele tokoyoka mo eloko moko depuis ada kumuda tokoyoka mo eloko mosala esa ta sœur baseria ba kwenda kuna gauche kwenda kuna droite kwenda sirina una samuna mbongwe Sylvie Mayo ya on comprend donc ça dit ba oyo ko sikuna tata nzambe talaga lelo yo nenga yo komisi falina mondo yo ndenge akoma roya Sylvie Mayo to vandela bangona asese SM bon comprendre nga pena naza pena journaliste moko animateur mama mbote mbote tokoyeba kombo
Sylvie Mayo. Tout le monde peut être fort animateur à déplacer pas en pamba pour pénal animateur moko confirmé na Congo yo baebié monde entier baebié mais tout le monde a na biso pas Sylvie to sentir pénal qui abi pénal qui sert na ye pour na yo yeli biso lo ni na sika na Congo to zomona nga maison nga yango yo SM boutique yango na memeli bino donc biloko à Canada, États-Unis, France na memeli on sko na kin. Donc ezate bo kende zo ba bo futa ba billet bo kende Canada po bo mona biloko à Canada. Donc biloko à Canada eza awa. Nga mona vana na Canada na Toronto. Awa mboko esengaka fochela bango prix moko pe ya C po ba sentir pena ko esunga bango. Ya lo la 5 solutions. Yosko yeli biso prix ya C to ndenge nini to yebaka. On a pris ko se déranger te. O mona ti robo. Oko landela ka ba dossier. O moni robo. Ma place msusu okuta ngo 70 ba 70 $50 mais nga ba $40 $35 na oteka. Donc prix wana na oteka muto aza amoni yango na amoni ngane na osala vidéo ayi na $35 na oteka la. Ozomona po nga mona yebi biloko na ande na teka ngo na asir na marché na nga esimba po na ba prix ya bien. Ouais, oloba na population na biso nini na baoba na poto na baoba na Brazza to moni on a leader animateur leader ponga na benga ke leader poza kilo to mono pena na tangu to sentir pena ke abwaka yo pe motro oloba siko na bana poto nini Angola nini balanda Sylvie Maya eli biso poto na kacha kisasa oloba nini pona batu to bazolanda ba ebele ba osepela. Donc yel biso na poto na kachakin ba osepela na solo na banini parfum na ba maquillage ngambo na membre ya américain nateka ba produit ya américain ba produit ba omoni ba produit américain za na ko lakisa yo nateka ba produit américain ngambo na membre américain donc nateka ba produit vraiment américain uti pe na usine américain na Canada. Donc yeko sabana kini te po bino bo alaka yeka lobby mo ka pa bo biloko ngo ndeti kaka malgré tangu faka ko saka te mais mo ka pa bo yoko sino biso te na ko sa te papa so na bina lakisa o carte na nga membre américain na o lakisa o o biso pena weza jiparando to ko saka te to lo ba vérité na ebi biso pena ya émission lingala donc lakisa biso bilo tout Adidas opena na ebite ba étiquette nyos eza Adidas pe yaka na prix ya bien na otekela bango nde tembe tangu fort mo ite ba onde tembe sili to clôturer ma solo omonyo guess original bon conseil nini yo pesa na bana kisasa o bagenda kosomba chini ville chini soki chini ya umela te papa wale umela qualité za qualité et umela te ba na osomba na prix ya bien ba za jamais décis batika bisomba somba po oyo durabilité ta oyo olata ngo mo olembiango bon bambote na yo pena mère Sylvie pona yo to mo na kini amboka na ngai kini kaka te do mboka nyos country kini za mboka na ngai j'habite Toronto mais kini za ka kini moi la kini aka moi la kini ya mboka na ngata na Canada mina lela kini fort pesa bambote bele na bana kini bana na ngai Brittany Rodley I love you guys mommy's here call me I still love you you know that I miss you guys kiss bana kini bana poto tangu fort yeyo na ebisa bino ya memaka biso masolo pa mpomba te po yaza animateur ya lelo te ya tongo nzamba salama toi na biso lokola kaka maye pourquoi nzambo salama toi na biso lokola kaka maye validi gape bolelelele maza tangu biloko sika ezo na album masolo kobeta yango yo tangu fort kasi biloko sika ndetika yo sele biso ka mibale tozo kompa tozo bomba misu ba oyiba to ndenge po mambo oyiba sesila biloko ezali c'est pas ça biso bato ba olela moni Yesu Masiya tango babetaki ye basete ba mère balobaki moto balataki kuluzo wana gaya oyima moni Yesu alibisa ba mère so banani bana masumu wana biso ke ba musique bato ba beta musique locaux parce que fali bu ba beta musique internationale comprendre ça dit biso to beta musique oyo ba musique nyoso ba bete komi na ngote na Argentine to beti bato bazoyemba so to kena last of it to beti bato bazoyemba to kena France vite to beti bato bazoyemba ozo comprendre donc ça dit biso to beta musique ya bongo et on a une musique comme musique à passer fallait pour pana Arkeli featuring ya blague été fallait pour pana Bouba featuring leader
kotala bato nyonso babwaki babiloko na bango donc pa na yo ekomika te. Mais nazoyoka fe na biso de la forêt Weranson ayemi nze momo boye ya kitweni zenga loketo. Mais soyoka ngo na carnet nazoyoka ngo des fois te na forêt. À part de la forêt disque papa mbatikela biso fort vert. Fabregas Tenant na 8 ans oyoka pena bango te parce que moni bango baza bana. Faire abimise loko okite. Non na 8 ans te oyoka bango te nazoyoka. Oyoki ka vena, oyoka vena o. Nazoyoka ba maître de l'école papa wemba aza mayele o atikela biso poto profiter parce que lobi na biso poto tala avenir na biso. Papa wemba kendaka tiki le roi testament. Ezaki album na ye, tu vois? On comprend? Na boité baza ban artiste congolais. Ferregola, Fabregazi, nani susu. Eric nani susu. Bamisusu na pe na vita ya Rolanda bango te koma bolimbisa ngai eza nango na ndenge mabete bobeta ndeto Rolanda na biso baza ba mission congolais toza na lokumu parce que mais kabo c'est pas musique parce que toza na kabo c'est pas musique bango ba sepela parce que baza na roi ya musique africaine mais kabo c'est pas musique hein et le roi de la forêt comme roi Faliku roi de la musique africaine ya zotombola lokumu ya ba de la forêt vena biso Weranson azotombola lokumu ya papa chéri azotombola lokumu ya Bulembi Kabose azotombola lokumu ya ba Bill Clinton na sala lokumu mona utosala lokumu ya Bill Clinton na Saoringot on parle mboka mo musika ka Jacob de Varium tabeta kuna biso tokenda na fali popa kuna Bill Clinton et salonde ni so ba memiyo penata ngufo ba memiyo ba cheo wana bazui animateur ya Robinho Mundibu bache wana bazui animateur moko ya Fali ya nani ya Fabregas Cédric Yamado bache wana bo défendre mboka wana siko zo ngafo na pona batu pona poto ke défendre mboka ozo comprendre donc bango yo ko pona bango yo na psa yo ngana za tala ko oya tongo to ça dit ngata na obwaka déjà Bill Clinton na obwaka na maison mère o comprendre déjà ngana obinisa batu na ba fête série wana moi mukeso zo binisa batu ba banga yo ngana za ina chance wana déjà nzamba pesa nga chance wana mère na biso so akezanda oki na obinisa batu ke fête oki aondi mate ngana yi déjà na chance wana ozo comprendre donc lelo ndo tangi nga bato bazo ya ba Robinho bano ba bimi lelo ba banane ba chomi ba Fabregas ba bimi lelo Cédric Yamado merci ozo comprendre donc faut pour na la sélection faut na zona auto boire na bango ba Bill Clinton na zui ba gendarmerie de Simon to baxi de on a to che bloquer identité to ke na yo ponika côté na zui atalako ponika côté c'est là atalako a respect Bob Jamuskel ba papa wemba atalako soit la respect donc Cédric a la respecté oui autant on a ba komba ba bébé ba balmi ba winner banane bongo ba si moi na autant été Soton to sola makambo parce que nde to aboy après Mali to utayi Mali siko tunanga tozo kende Sénégal ozo pas tozo ke beta suna Guinée loko ni yo memela bana Sénégal ba santa ngo de ba yo kango de moi mais déjà bazo bina wenda tuka fali dikapa ye mabe wenda tuka bina ngo trop ba lukelo ka dikapria weli sakate nzambe babina ngo trop ba lukelo ka babina ngo trop Sylvie Mayo na biso weli sakate babina ngo trop bazile loko sika trop kasi bazela te bazela ke loko sika na ebisi oke Yesu mwana nzambe Yesu mwana tango Yesu babetaka ye basete bamama balelaka ye kutwa lobake bulela pona ngate bulela pona masumu na bino bulela vraiment pena to kende pene belete o za tangu fort to komo ke pena presque na suka europesa pena bambote na yo talaka population nyonso ya monde entier bazotala yo mbote papier fo bima parce que moni bato baso ba combattre bazo linga to beta te mais nga siko so tali délégation bato balinga fali pupa baza pe ba combattre wana le combat de Aigle de Paris ozo comprendre le combat de papa Chirabo ba vienanga le combat de Aigle de Paris il y a Esther qui a pour déranger bango na nenga Paris ba château rouge wana ida wenayeto na pesi mbote na Ligue Makanaki
Ligue Makanaki, vieux mon boy très mystique, à autant Maramnayo. N'a pas si Jean-Ville Moukeban. N'engana bossa na pena question. N'engana bossa na pena question. Jibarando catalyste te Marambela la rawa. Kende. Vous savez Jean-Ville Moukeban, na Boston. Na yesi ko na nenga Toronto Sylvie Mayo. Vous savez hier tozana awa. Na essaye bino ke mama mo isalamat. 4 boutiques déjà na kin, ba Chibango, leader Bandal, so comme na Balari. Vous savez au senti gala femme d'affaires moya mayele. Bana Toronto to memeli bino Toronto na nenga kini sikoyo ozoma na Bandal to kesiko na nenga ya Serge Munzila la vie ya baya poupée fragile na pesi mbote na Georges Dioma Roger Ndonga grand pote Roger Ndonga bientôt tozali na kini Buya Mayola Jean-Baptiste Ngindu ya na lubolo concert nanga yo bi tactique de jeunesse alaka na pesi mbote na Sandrine Mushingo émission pene si la te so to la ndilika wa mote tangu fo to kende pene to tuna oka question moko na to bosa ni question moko to tuna yo tangu fo eza jiparando question moko to bosa ni kaka to tuni kaka to uti Mali nde to abo to uti Mali franchement Mali to yaki avant-hier awa to zo kende Sénégal to zo kende Guinée tozo mbosola apona tozo kende sko state ko kinobeta kuna na pendet ka bobeta ta à part bobeta na lemba bobeta soute kasi après Mali tozo kende Sénégal mais ndeti kaka na niveau yo bwakelela na mboko yo to yebi pena ke bila zo pesa bato ba bransard mais ti lelo yo ba opia ka atende to na kopesa nga bransard te parce que tant nga na zo bwaka série wana fotuna leader qui sinzoro ebsa ngata na bwaka bilki to na bwaka na maison mère nga na bwaka linda série wana kuna ozomba et puis bwana nga dai de kilo ozomba donc balisimo wa bwaka na Santa Missine vient na pesi mbote na linga ye na ratina pale na ye comprendre bilki to na zo bwaka na ba sele yo koto yo biso siko to zo bwaka ba dakumuda mais ya ndika ya ba larte ya ba carte ba nini ozomba donc pour yo pesa nga bossa ko pesa te ping le na beta na champion fali poupa ozomba bilki to ni moso to kutana sola nga tango fo odi ke faut tika tante faut tombola lokumu parce que ba petio na ba zaiki te tango yo zo bwaka na biso. Mais kotala koma yo keka na tango fort baninga bapesi o ngai coach de nini o ngai capitaine de l'équipe mais yo ye na tango fort do yo kanga ka bango yo da fort na lobi na ebisi yo boye yo ngai yo ngana ebisa yo jiparando omoni ba kombo na nyeso te saka musala te ngaso tali répertoire na nga lelo so beti tout à l'heure ba tout ba na net ba otala biso na monde beta sur beta babi tango fort okotala ba makambo ozo comprendre okotala ba vidéo okomona oko expliquer biso pena toyeba pena taka boutique uti Toronto donc oko expliquer biso pena oko expliquer biso pena bana Congo bayo ka ba santé pena ke venzo rapet kutia wana boutique ngo. En tout cas merci beaucoup mutunanga à toi na Paris à RDC Paris à toi na Bandal Paris donc ngana mona barumbu mais comme l'équipe Bandal les até eza komi mo elonga na biso so na ville de Kinshasa eza propre ba toilette eza propre ba nini ba kanifo na ba mutu propre yo mo mutu tout na sa boutique na ye deux fois na Bandal en tout cas na sepeli na madame na biso moi Xavier Sylvie Mayo vrai chéri bombo biscuit ayeli bana ya Kinshasa Bandal kate bana ya Kinshasa biloko ya bien surtout comme ya prix il on a sepeli biloko awa alors $100 rate au biloko ba 100 tala biloko teli banda $10 tala sodo ya teli bana Kinshasa $10 ba fantaisie ya bien ya Canada aweza antingwanju biloko ya classe ba tu yebi ke yo kosaka te est-ce que tali pena babila mango bien po to yebi ke yo soko lobby tango force lobby yo soko lobby c'est que zaka pena réalité est-ce que tali babiloko ngo za ya chini vilité na yebi bilamba na yebi lamba no moninga na vana ba leader loka ba Kofi Olomide na vana ba leader loka ba Fali Poupa di Cap la merveille na vana ba leader loka Jibe Mpiana na vana ba leader loka Papa Wemba le ba leader loka ba Redi Amisi donc talaka no rebela mbate ndengeni no rebela mbate ndengeni mais ngo sotaka na miso zo na parfait solo coup des anazes la solo na solo ba montre tu montre ça awa biloko bien viens to profiter pe to tuna yo ba bivie banda sali bor na ye ti le lope eloko zo bima te to zo comprendre te ndeni ezo bima te ezo beta te tout ça donc ça micro o moninga na colère ba chaîne na sa Congo et pe sa chance te net le hotel mkona kan le fiti
garçon kuna première fois na comme on dimanche passé ce qui Davido beaucoup tirer la biso on a ba chaîne ce qui tient ça mamnine bon ça soit nigérien ba chaîne ce ni ba zo aider bisoté vous comprenez a to pese bango cédé na yo faut ka mbon mokonzi Moscou ka bongologie landela pena président Chris Nzora azoloba mamba vrai betela biso ye ça la bien chaîne Congo ne ba ma culture na biso bazo fula biso te na lobi kaka te kanga mezaka chaîne na biso et ça le tour na mboka oyo ozo comprend ba petit dans fula wa ba nigérien wana ba kalunga ba leki bango ozo comprend ya saka na banzembo pona ba aveugle bani o ba handicapé banini ache bango kwa bolingo nanga aveugle nanga na bi aveugle ata mise kufa mais mon Congo so sala ozo comprend aso kende ata mise mona tiko mise kufa mokongo sosala mise kufa maboko to tendre o mise kufa ma vega zo simba je reprends Viendora to sentir pena yo bene leki o kraka vie o kraka vie ko a jona o kraka vie ngoyo Viendora moi lilo basuka ba sentir pena yo ya na boutique nde wale lo basuka elika bana Kinshasa nyonso tu kingasani maluku kingabwa partout limete mbinza pigeon partout o bozo na biso boutique na bilo ngo efongami a SM Sylvie Mayo atingwa nju Toronto na Kinshasa elika ya prix ngazo bakeza elika mka ya prix ana balari a kota commune so comme la kwa balari wana kaka so tu commune yeneni église ki église za boni mangembo mwa liboso yango kana balari na kwa abali kamia prix ko ba lo bloka kitoko te prix basaka kitoko bloka kitoko na pesi mbote na Sylvie Mayo yo tozane lelo ina excellent ko pesa mbote leka Céline Musange selo Washington vient nga Mathieu Delvia Macron na kati ya Suède motema Deborah Bofando ya Robi Vwemba mobala lekiba sina kitoko super marché Destiny Afima Yambo I love you Afima Yambo Sylvie Maya mama la ngana biso ko boma batu to ko ti pena ba boutique ba Cheneville ba nini meto pena ko to moni na poto e na Kisasa Zoromban poto nde ye na Kisasa to moni pena ya Chris Nzora to moni pena tangu fort ba paloli pena ndenge zala kaka vraiment pena na suki pena wana na suki pena wana na bala nante na bala nante na bala nante na pena lulio na pena lulio Congo Zibula Meso TV ya la reine Omba mo pepe oyo bato bapemelaka bolingo vraiment soki ezalaki ata mbongo me nasengi na la reine Omba pesanga ta alumenia mama yo automatika ba mama la reine Omba mokoja ba mama la reine Omba si parando denju sarela kisanga nzela emeka saka meveye mile mama wongo ya mama mama la reine Omba balobi oza mopepe bapekisaka moto apemba te umela mama wongo la reine Omba la reine mama